Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Yembela Yesu. Amen. Yembela Yesu. Amen. Yembela Yesu. Amen. Alléluia, Amen. Yesu yonzambe. Amen. Ozali nzambe. Ozali nzambe. Amen. Alléluia, Amen. Totomboli Yawe. Nakpo kwalelo yo, azamalamu, amen, alleluia, amen, totomboli Yesu, nakpo kwalelo yo, abateli biso, amen, alleluia, ozo pesa makasi, ozo pesa bomoyi, nakpo kwalelo yo. Amen, alléluia, amen. Bioza nzambe na banzambe, bioza nzambe na banzambe, bioza nzambe na banzambe, bioza nzambe na banzambe, bioza nzambo za malamu, bioza nzambo za malamu, bioza nzambo za malamu, bioza nzambo za malamu, bioza nzambo bikisinga. Yoza nzambo bikisinga, yoza nzambo bikisinga, yoza nzambo bikisinga, yoza nzambo za bolingo, yoza nzambo za bolingo, yoza nzambo za bolingo, yoza nzambo za bolingo, yoza nzambo za li pardon, yoza nzambo za li pardon, yoza nzambo za li pardon. Yozanzambo zali pardon, yozanzambe, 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 ozalinzambe, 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 ozamonene, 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 ozamonene. Ozamonene, ozali puissant, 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 ozamanasi, ozamakasi, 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 ozamakasi. Ozamakasi, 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 ozamakasi. Alléluia, alléluia. Toki ndeko pesa ntambe na biso merci. Tata mfumu tolendo, Nzambe Abraham, Nzambe Israël, ozali Nzambe na biso, ye oyo azobatela biso kino na mama oyo tokoma kino na pokwa lelo oyo. Nzambe oyo alingi biso mingi bandeko. Tala ba ebele bakani pe kokoma na tango oyo me bakomi te. Mengana yo tofute eloko moko te. Me akomisi biso. Pona bolingone monene. Pona bolingone kitoko. Pona tina ngana yo. Alingi ngana yo to vivre longtemps. To akomisi biso na poko alelo. Pe akokomisa biso kino lobi. Akokomisa biso kino. Toke na kosili sa jeno. Toke na ko ko kanga elongo na ye poto ebisa keke to sala 7 jours aza na rendez-vous na biso yango azo ko batela biso nga na yo kino na lelo to kende ko pesa ye merci alleluia to komisi nzambe wana to bondeli alleluia ozana ozana oza malamu papa nani aza malamu lokola yo yawe na futi eloko te papa pona ke na kokoma kino na tango oyo kolo. Yo na futi eloko te pote yo ke na kobatela
to futu eloko te po bate la biso, ezaka ka bolingo na yo, ezaka ka ngolu na yo, ezaka ka makani bo, ma bolamu na yo papa, miséricorde na yo, o ezako wume la tango nyonso, yangonde mutezo simba biso tango nyonso, poto zala anvi kino na poko alelo yo, zwa na yo lokumu, zwa na yo kembo, zwa na yo nyonso papa, o linga ka biso papa, to eko ebiso peke to lingi yo na mitema na biso, ku mama na yo tata, ku mama, ku mama. Kumama na mitema na biso, kumama na mabandako na biso, kumama na mabota na biso, kumama na bana na onyoso oyo yo zako. Basangani pona koluka elongi na yo, pona kobonde la yawe, pona rendez-vous oyo senye modie papa, kumbama na bombo ya mwana moko na moko, bisika mde kwa zwami, wazo lela mawana yo, wazo yeko kumi sao pona tinete weyako kango la biso, zwana o lokumu, neto lama papa bolingo, oza dini ya kozwa lokumu, oza dini ya kozwa nkembo, oza dini ya senye modie papa, ozana, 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 ale. Alléluia, alléluia. Oba teliba oba kene ki misala po zongi zongi sabango nzambe na bandako. To lala ki to lamuki o komisi biso na tango. Kumbama na yo neto lama na yo yawe. Y a pas un Dieu grand comme toi. Merci po na makasi oyo pesi biso. Merci po na force ozo pesa bana no po na ko gene. Merci po na makasi ya mabonde li ozo pesa bana na yo. Zwa na yo lokumu neto lama papa. Ozana, ozana. Merci mon Dieu, merci. Merci mon roi, merci mon Seigneur, alléluia, merci pour tes présences na yo, des forces ya basantu, présence na yo, des forces ya basantu, oh yo zoko pesa biso poto koma kino mokolo yo kani biso nzambe, oh yawe kino pe apre yango, yo koko bana biso kino mokolo yo koya, nzambe papa na bikamu akumba mana yo neto lama, alléluia, alléluia, ozana, ozana, merci Seigneur Yeshua Mashiya, merci. Directement, tu es venu à Nzambe wana, tu es venu à pesa ye, tu es venu à ye pardon, pour to yebite, banda tongo etana kikino to komi na tango alelo na pokwa oyo, nde konga na yo to sumuki, peut-être na ba pense, peut-être na maloba, peut-être na eloko yo ke na kosala, to bola momoko efaki yo sala, me yo ke na kosala yango te, to ke ne kosenga Nzambe wana pardon. Peut-être tango zo lala mwa muke pona mwa repo, oyebi place to uti teta msupe o sumuki, to ke kosenga Nzambe wana pardon, ya ba am na biso ya ba ya ba esprit na biso pe ya ba corps na biso place yo bimaki na esprit okendeki o sali eloko nini yango esko sali eloko ekumisi tata Nzambe esko zalaki susu wapi Nzambe wana ake na kolimbisa nga na yo to bondeli pona kosenga papa na biso pardon po aza bolingo alimbisa kama sumu na biso aleluya to bondeli aleluya kolo yawe na zadine te ako pusana to zadine te ako ya pembeni na yo yo za mosantu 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 le obi tango tozo ya epai na yo Nzambe to za la saint liboso na yo me yo nde muto sanctifia kabiso biso to ye kosenga pardon pardon ya bomo na biso ya corps âme et esprit na biso Nzambe to ye kosenga o pardon ya ba pense na biso Nzambe makanise tambola ki na gauche na droite e kumisi kombo na yo te limbisa biso maloba e nini to lobi tango msusu kombo ande ko to tangi yango malamu te yawe limbisa biso tango msusu mwali solo muke yawe olinga ko sola po pesa ka réponse e luke lio ngambo yawe papa limbisa limbisa biso bana na yo to yeko depose masumu ona makusea makolo na yo yawe to yeko senga yo pardon. Pardon Seigneur, maloba oto lobi Nzambe et tout ici biso nino to sali les somo limbi sa biso. Yawe na ba décision mususu to zui Nzambe et tout ici biso Seigneur mitema et pesi biso masumu papa limbi sa mitema o ekanisi limbi sa mitema o ebimisi maloba limbi sa papa limbi sa biso na mabota na biso na bana na biso na mibali na biso limbi sa papa limbi sa papa
Oh Yahweh, mon côté à Kokana yo, limbi sans colo Yesu papa. Limbisa Yahweh, limbisa même kindoki, ya makila, limbisa kindoki, ya conscient inconscient, limbisa papa, et lo konyon sokolo, oyo zo reproche biso, na oto yebi te papa, lisumu moko zaki bien confesse te, ezaya kala, alléluia, mibali akala, o ezali. Satana, na makamnis to sala ki elongo na ye, me to confessa ki yango malamu te, ezo me ma réclamation, na vi nangana yo, to papa limbisa, limbisa bomo inanga, limbisa bomo inamo, na moko ya yo, awa, na poto, na Afrika, na Congo, partout bisika nyoso tuto zwami, to leli mawa na yo nzambe papa, oh Yahweh. Yo kamawa, Hosanna, Hosanna, alléluia. Alléluia. Oh Yesu papa, limbisa Seigneur, limbisa. Oh ke na ko sala ete ba réclamation des familles, banda et banda, okobondela tozo bondela, me bazonga kakaka a cause mwa masumu tokende ko zongisa nkolo, limbisa banzoto, limbisa ba ame pe ba esprit, limbisa Seigneur, mabota na biso nyonso bana na biso. Alléluia. Oh ezoti ki sa biso matongite, oezoti ki sabiso, tindumba te, oezoti ki sabiso, koswana te, o Yahweh limbisa nyonso wana, nati wana ezo wume la kat nabiso ezo persiste, o Yahweh limbisa papa, limbisa bomo inabana na yo, limbisa nkolo, kolo na Yesu kolo, miséricorde kolo, alléluia, toke ne koye bisa nzambe, sopa ki makila na ye na ekulusu, tikete makila wana elonga, makila wana ya racha, erasomba, ngana yo, na monda tenebe ba mema biso lokola ba esclave, me ye aeko sopa makila na ye, pona ko rachete biso, pona ko zongisa biso, alleluya, poto zala saint, toko ma libre, toko ma moko na Yesu wana, toke ndoko bele la makila wana, e sopa na bomo ina biso ko ame esprit, e netoye biso, e komisa mitema na biso pure, e komisa ba conscience na biso pure, esprit na biso pure, ame pure, nyonso ya biso ezala pure, to bele li makila ya Yesu, alleluya, toko bonde la, kena ngona detay nyonso, alleluya, Hosanna, Hosanna papa, Yahweh, yonde oza anyo de la redemption, Yesu Christu, mwana na nzambe, o azali nzambe yo moko, o kitaki na mabele papa, o zwaki, o komaki anyo, o komaki anyo, mwana na mpate, pona kwa wako kufi la biso na ekuluso yawe, o kufi na ekuluso sopi makila na yo, makila no papa, o eza makila ya talo, o eza makila ya share, o eza makila ya pardon, o eza makila ya redemption, e ye kukule, yango na zana ngo bezwen, to zana mba bezwa makila na yo, e kita, e kule na bavina moko na moko na biso, makila elonga, makila wana inonde bomo ina biso bana na yo, na bandaku na biso makila na yo e inonde mwana moko na moko mabota nyonso ba parent bana ba koko memba o bazana na kati ya mabumu na babimite memba o bakobota makasima o pardon o tozo senga nzambe ya oye ko pardonne biso kino babokita na biso nzambe makila na nzambe papa inonde biso e sokola ko ame esprit e sokola mitu na biso e sokola ba conscience na biso e sokola ba sib conscience na biso e sokola ba cerveau na biso makila ya nzambe makila ya Yesu sokola mitema mitema na biso e koma pure mia makila ma Yesu sokola biso na mitema komisa mitema na biso pure po yo limbisi biso papa yo le biso to sengi pardon yo pardonaka makila o e pardonaka makila o e memaka oye sanctifiaka, sanctifie banzoto na biso, sanctifie nyonso ya biso, sanctifie bisika nyonso tu, o tozo yo tanto maladi moko boye, o makila ma Yesu, longola nyonso tu ya mabe, longola bakufa, longola senemo de papa ba maladi, parce que lobami, parte meatrisim, nous sommes guéris, makila wana, ezako longola kufa, ezako longola ba maladi, ezako longola nyonso tu ya mabe,
ya molili nyonso eza kolimwa eko résister te na kat na makila Yesu nguya makila ma Yesu le sang de Yeshua est par est précieux makila o eza précieux makila o eza na nguya ya kosuki sa satana makila oyo inonde bana na nzambe na banda ku partout biska baza na mokili mobimba makila oyo ekende Congo ekende Afrika ekende bisika nyonso bana nzambe baza makila nzambe merci pona ko peto la biso merci Seigneur Yeshua Mashia lokomu penkembo zonge pai na yo haleluya doke ndeko senga tata nzambe na biso ye aza molimo mosantu ye soki yete soki sa molimo mosantu bandeko toko kosala eloko moko te doko yebisa ye ake na kotondisa biso na presence na ye aza esprit de révélation aza esprit du pardon aza esprit de vérité azali esprit o azali mwinda azali esprit de Dieu haleluya toke kotombola ye toke kotombola ye topesa ye merci atondisa biso asoufle présence na ye na kati na biso ba coupe na biso ye débordé bongo banda kosala lisusu misala na ye kati na biso tant mosusu ngai ona lobi ekokite me ye aza molimo tant yo nga na yo tozo kobela ye molimo mosantu tant tozo azo atondisi biso ye akokonye koindike tant mosusu place wana olobaki pardon malamu te omona koyebiso lisusu loba lisusu o mpona pardon haleluya ye kaka moto azo kokonduia nga na yo haleluya haleluya tobondeli soufle soufle de Dieu nous t'accueillons viens purifie nos cœurs soufle soufle de Dieu nous t'accueillons viens purifie nos cœurs souffle, souffle, souffle de Dieu, nous t'accueillons. Viens purifie nos cœurs. Souffle, souffle de Dieu, nous t'accueillons. Viens purifie nos cœurs. Molimo mo santu yakae, molimo mo santu yakae, molimo mo santu yaka, molimo mo santu ya. Oh molimo nangu ya yaka, molimo nangu ya yaka, molangu ya yaka, molimo mo. Oh molimo mo santu yaka, molimo mo santu yaka, eh molimo mo yaka, molimo mo santu ya, molimo ma yele yaka, molimo ma yele yaka, molimo ma yele yaka, molimo mo santu. Oh molimo na mwinda yaka, molimo na mwinda yaka, eh molimo na yaka, molimo na mwinda. Oh molimo na mwinda yaka, yaka ko éclairer biso, eh molimo na mwinda yaka, molimo na mwinda yaka. Molimo mo santu yaka, molimo mo santu yaka, eh yaka, molimo mo santu. Oh yaka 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 yakosa yaka molimo yaka kosala molimo sante molimo mo sante molimo nangu ya yaka molimo kosante molimo mo sante yaka yaka kosala e molimo na puissance molimo nangu ya molimo mayele molimo na moto to molimo na moto molimo na moto e molimo na moto kitawe molimo molimo na moto kita molimo na moto o molimo na moto yaka ko purifie biso o molimo na moto e yaka purifie biso e eh
Sala e bondela bondela ndeko bondela molimo mo santo lolento utiko pesa nini sije to bondeli na kombo na Yesu na kombo ya tata ya mwana pia molimo santo papa yondo za molimo na biso yondo zali esprit de l'Eternel yondo zali molimo mo santo yondo zali esprit ya Yesu Kristo ozali eli eli yondo zali molimo na nzambe oyo oyaki na mokili oyo pona ko yako seku sa Yesu Kristo na kati na to bo oyaki koseku sa Yesu oh yonde to beleli molimo na nguya okotaka partout tondi sabiso na presence na yo tondi sabiso na molimo mo santo tondi sabiso na presence ya le père le fils et le saint esprit tondi sa mwana moko na moko aza ko bondela tondi sa mwana moko na moko azoluke longi na yo en esprit en vérité tondi sabiso molimo mo santo tondi sabisika nyoso tout moni sami tondi sa bana na yo partout na ba continent nyonso tout na ba pays nyonso to zali tondi sa bana na yo Yahweh tondi sa bana Congo tondi sa bana Afrika tondi sa bana oyo gani na mokili nyonso ba oyo racheta na mokili na yo oyo racheta na makila na yo Yahweh tondi sa biso na wa yebi jeune oyo na wa yebi jeune ote yo za na nguya ko la musa mwana moko azalaki ko lala pongi pona ko informer ye ke bondela yo haleluya ya kota molimo mo santo kota na Congo kota na Afrika kota partout kota na bana no partout na ba pays nyonso nzambe ozali na biso na bandako na biso landa na waza kolala landa ye wazali na musala landa ye wazana nzela landa ye molimo mo santo tondi sa biso na presence na yo tondi sa biso na mayele na yo tondi sa biso na mayele na yo tondi sa biso po yoza mwinda oza ko éclairer corps à mes esprits na biso éclairer biso po yonde ozali ko éclairer nzela na biso ozo tambusa biso na nzela na yo molimo mo santo yonde molimo na mayele oza kozwa mayele na tata po oza kopesa biso haleluya oza molimo wa connaissance molimo wa koyeba makambo molimo ya révélation yonde toza na o besoin tondisa biso fongola yo oza kofongola ba révélation yonde oza kofongola bana no matoi yo oza kofongola bana no miso yo oza kolongola ba voile oyo ekanga bana na yo oyo eya kolotaka bandoto ya mabe oyo Yahweh oza kolongola ba voile oza kolongola ba voile molimo mo santo oza kolongola ba voile ya mwindo ekanga bato na miso ekanga bato na intelligence oza kolongola mpona korenouveler l'intelligence ya bana na yo oyo Yahweh ba oyo babande kolota te babanda kolota ba oyo babande komona te babanda komona yo wana oza kolakisa oza kosala musala na yo oza Seigneur mon Dieu papa molimo na nzambe molimo na nguya oza kolongola papa haleluya basansi nyonso tout oyo moyini akanga po to sentir te ke awa présence oyo eza ya nzambe te o molimo na discernement kota fongola bana na yo haleluya tondisa bana na yo badon ya molimo mosantu tondisa biso badon na yo Yesu Kristo mpona musala na yo mpona musala na yo Yawe tondisa bana na yo Seigneur mon Dieu papa esprit de vérité révèle nous la vérité ya Yesu la vérité ya bonzambe la vérité ya bavi na biso la vérité ya koyeba yo tondisa biso tambola na biso alléluia la musa bazalaki kolala réveillé alléluia yonde oza molimo na résurrection oza koleka partout pona ko ressusciter bana na yo oza ko ressusciter bana na yo partout nzambe na bikamwa o akufa kia la muka asekwa o molimo na nzambe yo kotaka na basimetiere yo kotaka partout yo kotaka na kati ya batu pona ko bimisa o eza ya yo ya yete au nom puissant de Yeshua Mashiach kota sala oza koopere ba délivrance kota na bandako na ba vie ya mwana moko na moko opere ba délivrance na yo nzambe kota sala musa na yo papa déraciner masumu déraciner ba nature adamique déraciner oya yote déraciner nature ya péché kati na bana na yo déraciner nature ya péché nature ya kindumba ya lokuta déraciner yango nature oyo
elingi nzambe te natiri ya matongi natiri ya songi songi oza kodera sine yango na kati na bana na yo oza kodera sine onion soto eza bambuma ya mabe ba semence corruptible kota na bana na yo yo oza kokota oza kosala molimo na nzambe kota na ba profondeur ya ba vina biso yo oza kolakisa biso ba vision ya ndenge na ndenge yo oza kolakisa makambo ndenge na ndenge oyo koma kisalite lokola mitema oyo koma kisalite lokola ba toilette nzambe muli mo santu kota yaka kosokola mitema bana na yo o ezali kota salite kota salite kota sokola pikola longola ba semence mabe deraciner ba semence mabe kota biso na mitema oza ko deraciner ba mensonge ndenge na ndenge ba manque de pardon ndenge na ndenge o Yesu o Yahweh ba condamnation tant oza ko condamner bato muli mo santu yako deraciner longola oyo komisi biso lokola ba wese o Yesu Masia longola pikola longola komisa biso peto sokola biso na makila ya Yesu komisa mitema bana na opir tia natire na yo ya bonzambe kati na biso tia biso natire ya divinité alléluia semence na yo ya incorruptible tia kati na biso liloba oyo kota kati na moko na biso e banda kobota mbuma liboma liloba oyo kota na kati na mitema bana ebota kate po ekutana na mabanga muli mo santo za kobuka mitema oyo ezala kana na mabanga oyo ezolinga kondima nzambe te oyo ezolinga kokota na kati na depuima te depuima ya kati pe depuima ya libanda oza kobuka mitema lolenge wana papa oza kobuka mitema oyo ya mabanga oyo elingi kokota na repentance te oyo elingi kobonga te oyo elingi kokota na bolingo te mitema ya hene oza kobuka mitema wana oza kolongola mitema oyo eza na hene oza kochanger mitema kolo molimo mosantu sala musana yo pesa mitema ya chair pesa mitema ya chair oyo elongo incrédulité oyo ekomi mosuni oyo pote liloba nzambe ebota ebota nzete ya malamu oyo ekokoma fruit tala obengi biso ba Olivier Verdoyan oyo eza na beauté parfaite nzambe e Yahweh molimo na nzambe tuseme kati na biso alléluia botisa biso bambuma ya kitoko nzete ya kitoko toza ba Olivier obengi biso ba Olivier na yo Olivier wana Verdoyan po toza vert tobota bambuma ya molimo mosanto bambuma bolingo ya douceur ya bafui ya molimo mosanto koto alléluia tia kati na biso bafui ya Galate oyo ekomami na kati na Galate 5 verset 22 tina suka pambola makumi sama na yo esprit du seigneur tia ba fruit ya na yo kati na biso ah Yahweh bambuma na yo emonisa makati na biso potango yo zo ya koluko zo ya okotuna biso bambuma na yo okotuna biso bambuma na yo Yahweh bambuma ya molimo mosantu tango yo okosenga biso mbuma bolingo to bima na bolingo alleluia tango yo okosenga biso wapi mbuma pardon okuta pe mbuma pardon obuka yango tango yo okoko buka mbuma nini oza na bebi mbuma ya charité obuka pe charité tango yo okosenga biso mbuma ya patience obuka patience tango yo okoluka mbuma ya perseverance obuka perseverance kati na biso yango lona yango lona oyo solone bandeko bu ebandeko komata te emata banzete wana ebota po toza bilanga na yo pambola makumi sama toza bilanga na yo tobota bambuma wana ya molimo mosantu kolo esika yo tie badon na yo richesse ya molimo mosantu oyo eza richesse d'en haut alleluya kumisa kombo na yo alleluya merci mpona kotondisa biso na présence na yo na molimo na révélation na molimo ya discernement na molimo nyonso ya yo papa na bikamwa badon de connaissance badon na yo Yahweh esimba biso oh Yahweh la musa badon bana no ba mona bana no ba yeba bana no toyoka po yeba kotambusa biso na chemin na yo alleluya oh puissance na yo ezala kati na biso molimo santo esika banzote za affaibli ekoma makasi parce que yo za esprit de force fortifie ton peuple fortifie peuple na yo fortifie peuple na yo na tan oyo ya mabeto komi fortifie peuple na yo Yahweh molimo mosantu yaka ko enraciner biso force na yo puissance na yo devant l'ennemi alléluia yako latsa bana na yo bibundeli ya molimo mosantu oyo komami na Ephésiens alléluia 6
Alléluia. Tondisa, latisa biso, yozo benga biso armé de l'Éternel, latsabana na yo, ba chaussure Yahweh, ba chaussure ya évangile, toye ba ko évangéliser, toye ba ko luka, sene mon dieu papa, toye ba pe ko pesa Yesu na ba omusu bazangi Yesu, molimo mo santo, lakisa biso volonté ya papa, alléluia, latisa biso, bibundeli na yo, zele ya évangile, oza ba chaussure to lata, bouclier de la foi, o tondisa biso, latisa biso va sentir de la vérité. Là tu s'abisso Seigneur, casque du salut. Là tu s'abisso épée à parole na yo. Là tu s'abisso nyonso otozana ngo besoin. Pona ko tambola na chemin, pona ko za na marche otozana ngo kolo. Ko totoza ba prince na ba princesse Yahweh. Alléluia. Kumisa kombo na yo. Ko totozali armée de l'Éternel, toujours prêt à combattre, toujours prêt à détourner l'ennemi. Oazili ko yana face na biso. Sabiso, lati sabiso, bibundeli na yon kolo, cuirasse de la justice, bouclier de la foi, tondi sabiso nyonso, lati sabiso oya yo kolo, ozana, ozana, o Yahweh, moli momo santo papa, ozalin zambe, ozan zambe. Alléluia, yonde force na biso, yonde makas na biso, pona kolongi sabiso, lat sabiso kombo na yo, o komi sabiso en na yo, molimo santo, komi sabiso unité, oyozana ngona olobaki, le bon de li o bon de la pona biso, na Jean 17, o lobi o perdaki mon côté, na ba o tata atinda yo, o perdaki ata mutu mon côté, na ba o tata atinda ki yo, tondi sabiso, komi sabiso en na yo, komi sabiso un ayom olimo mo santo selon prière à Jean 17. Oh Yahweh, mon côté azanga yo, mon côté azanga lola, mon côté ba oyo yo okufela ki na croix. Alléluia papa, atato zala ki akobunga, merci pour yo récupérer biso pour le bon que nous ezamo kusete le bras droit de l'Éternel obimisi biso okomisi biso un ayo pona bolingo na yo. Merci Saint-Esprit, merci pour na musala na yo kat na biso atabiso to stopé ko na sije oyo yonde mutoza na biso yonde ozo tambu sabiso ozo éclairer ozo pesa ba directive molimo mo santo po biso to yebi ko bonde la te kumisa kombo na yo glorifie kombo na yo. Alléluia molimo na nguya molimo na force, merci po na nyonso oyo ozo sala kat na biso na kombo na yo papa pambola mana yo. Merci Seigneur mon Dieu papa. Alléluia. Alléluia, alléluia, amen. Kembo na yo nzambe nanga, na yo nzambe nanga, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, lele, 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 yeswa, zali bomoi, amen. Kembo na yo nzambe nanguya, na yo nzambe nanguya, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, amen. Na koemba pona lokumu na yo etata e, na koemba pona kokumu na yo e, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, lele, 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 masi e, zali na Yahweh, amen. To koemba pona kobine la yo Yahweh, pona kobine la yo, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, lele, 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 yeswa, zali na bomoi, amen. Umisa ye na esengo, yembela ye, yembela ye na esengo, sanzola ye, sanzola ye na esengo, sanzola ye, alongi ye tumba, netola ye na esengo, alleluia, kolo Yesu alongi ye tumba, sanzola ye na esengo, alleluia, kolo Yesu alongi ye tumba, binela ye na esengo, alleluia, kolo Yesu alongi ye tumba, netola ye na esengo.
Kolo Yesu alongi etumba. Alléluia, Hosanna, Hosanna. Tokende ko biebisa, tokende ko bonde la sikoyo, pona sije oyo koti saki biso na kati na jene oyo, rendez-vous, oto salina nzambe na biso. Alléluia, ya zalaka toujours na rendez-vous, yango to benge fidèle, kombo na ye fidèle, e fidélité na ye za bouclier na biso. Alléluia, ye aza oya zali, oya lubaka yangonde ya salaka, oya salaka yangonde oya zali. Alléluia, toko bonde la sikoyo, pona sije oyo, nzambe wana tokende ko senga ye, akende ko délivré nga na yo biso nyonso tu bana na ye ba oya kufela na ekulusu ba o nyonso tu bandimi ko kota jeune oyo ba o pe ba sala ki jeune et prière te me ba kutani sami quelque part o saint esprit zo kende ko lamusa o ya zo kende ko réveiller de gauche droite na mokili mobimba ba za partout na ba continent nyonso tu. Alléluia, to ebete e makila o e uteli a partir ya Adam na Eve o azali ye mutasumu kaki na jardin de Eden miso e fungwa maki ye ki ndo ki wana yango wana sene mon dieu papa la bikamo e memiti ba génération ni sotu chaque ni génération eza ko activer yango na lolenge nango. Alléluia, yango na toke ko yebisa ye nzambe wana a ya ko kangola ngana yo na makila oyo ya adamike, makila ya Adam na Eve, makila adamike oyo e pesa kaka oyo ate obondeli e wutu ko sala repentance me apo ko mona likambona e sila kate e kende kete eza ka ko zonga ezong sa biso kana lisumu wana yango wana bakindoki wana bavu yango toke ko yebisa nzambe wana a délivrer biso na makila wana po yango yaki ko sopa makila na ye eza saint yango ndeza na pouvoir na puissance ya ko délivrer ya ko kangula ngana yo na kindoki wana to bondeli. Hosanna, Hosanna, bondela au nom de Jésus, bondela pona libota no mobimba yo moko, libota na yo mobali na yo mwasi na yo bana na yo, libota no maternel paternel, libota oyo ba baleli oza ko bondela oza ko senga mawa ya nzambe miséricorde papa longolanga tanga eloko oyo yebi elinga ko sila te elinga ko longwa te nzambe nati oyo nzambe. Alléluia, tamu na kombo na Yesu Kristo kolo yako kangola biso bana na yo, kangola biso na kindo kya makila, kangola biso yawe oye wuti na makila Adana Eve ba premier ancêtre na biso nzambe masumu o bango basala ki pacto bango basala ki na satana nzambe ememeli biso ngambo ememeli biso masumu kolo et continue ba ancêtre nyon sokolo eye na ba parents eye kino na biso e komi koleka na kino na bana non to boya yango papa toyeko boya yango yawe toyeko boya yango yawe yako telemisa hemorragie o nzambe yako telemisa hemorragie o yawe lolengo telemisa ki yango na mwaso abela makila pendant 18 ans pan yawe yako telemisa nkolo, telemisa hemorragie oyo kolo, esala lisusu te yawe, estope papa, yawe papa, ba karakter ya kindoki estope, kindoki zo uta tango nyoso tu e kontinia ka nkolo, kindumba na ba fami esila te, ki ensete na ba fami esila te, yawe papa yaka kolongola, okufa kina kwa pona yango papa, delivre biso na kindoki, oh, delivre biso senye mode, makila o ya mabe ya adamike nzambe ekoma ekufa boyo bomaki yango na croix opesa ki yango echeke opesa ki satan echeke na ba principauté na ye na ba domination na ye na ba prince na ye opesa ki bango echeke na ekulusu yango na papa makila na osopa ki na croix ekota na bomo ena biso makila na nzambe e ya ko neutraliser e ya ko bomango e ya ko randango nul est sans effet et ko sala lisusu te to ko désactiver makila wana et ko sala lisusu te makila wana ya mabebi mibiso makila ya kitoko ya Yesu Kristo ya ngonde koti biso makila o eza pressé ya Yesu ya ngonde koti biso. Merci papa pona ko délivrer biso na makila oyo ya mabe, merci pona ko délivrer biso na makila oyo papa, merci po pesi biso makila ya malamu makila oyo ya Yesu makila oyo ya racheter biso makila oyo bimisi biso na ba prison, merci po makila oyo
nzambe ebimisi biso na kufa au tokufa ki o makila oyo ebimisi biso na mabe ya forme nyoso tu merci papa po elongoli biso na na vie masumu merci po ekoti biso na bosantu na yo merci po ekreye kat na biso na tir na yo merci po makila oyo ya yo yesu ekreye na tir na yo kat na biso siko pe libela na libela merci papa po na kokango la biso merci po tokomi bana na yo merci po tokomi bato ya sika merci po tokomi les nouveaux-nés en Jésus-Christ merci Seigneur mon Dieu papa merci papa po bako luka biso na masumu na bako kuta biso lisu na masumu wana te maintenant pe libela na libela merci Saint-Esprit merci Molimo Mosanto Hosanna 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 alléluia okende ko bonde la lisusu po na bana na Nzambe o bakuti sami na maladi ya lolenge nyoso tu na bandako na bango na ba hopito maladi mususu eza conscient oyebi kozobela mais mususu oyebi kutute kozobela parce que euti soki na monde nini na monde ya munguna na biso toko kende koyebi samolimo mosanto wana ye o azomona ba vi na biso azomona ba vi na biso na kati yo asonda kale profondeur aya ko guérir aya ko apporter guérison oyo yesu ayela kibiso na ekuluso alléluia na nzela makila na ye alléluia yango to bonde la pona ba malade spirituel pe physique ndeko tanga na kana yo oyo yebi kana yo eza ndenge nini ka oyo yebi ozo tanga ngo oyo yebi tebisa molimo santo kota kota geri ngai na ona yebi te na kombo na yesu to bondeli ozana ozana seigneur mon dieu papa bana na yo seigneur baza maladi bana na yo toza maladi nzambe maladi ya molimo maladi ya fizike banzoto pasi oyebi pasi wana esika euti te yaka kogerir yaka kolongola badouleur po yo olataki badouleur na biso na croix obomaki yango na croix seigneur l'homme de douleur ezayo olataki badouleur na biso na croix selon ndenge olobi na Esaïe 53 verset 2 3 4 5 6 olataki badouleur na biso yawe papa yaka kolongola badouleur yaka kolongola ba vie ya pasi yaka kolongola seigneur viens guérir seigneur mon dieu papa esprit de guérison kota na kat na moko na moko esprit de guérison kota na ba vie ya bana na yo kota na bandako na biso kota na bandako kota partout esprit de guérison kota na mibali na basi oh yawe oh bakoma impuissant mibali bakoma impuissant à cause batika ki ba vie na bango na ba femme de nuit ba mari de nuit ba sakani na bato yaka ko kangula ba vie ya ba mari de nuit femme de nuit estopé yawe bakomi sa mibali ki impuissant bakomi sa basi ba frigide oh yawe yaka ko guérir ba couple yaka ko guérir ba couple yaka ko guérir seigneur mon dieu papa ezo alléluia ba maladi wana ekomi ko kimisa bana na yo mibali bakomi ko bima libanda to basi bakomi ko divorcer parce que ezo simba suna kata banda ko mabala te o melimo mo santo papa yaka ko guérir ba frigidité na basi ba lolenge ni sozo kutela na kati na basi ba miba stérilité na kati na basi o yawe yaka ko guérir nzambe yaka ko guérir ba impuissance na mibali mi baba koma makasi bazonga lolenge oyo sala bango molimo mo santo yako sala ba biblio ko mususu nkolo hôpital ko kende muta ko kende hôpital azo zwa kisi mezo simba te me yo molimo santo soki opéré yo zong sakanyo so tu mobimba toi tu dis la chose et la chose s'accomplit yo soko lobi likambo oyo lobi ezongi yo za molimo na restauration oza ko restaurer ba vie ya bana na yo oyo ekuhenilwa alléluia merci Saint-Esprit koto sa musana yo kota na ba vie bikisa na molimo pe na physique ekoma oyo bikisi na molimo ekoma pe na physique ba cancer ebika nkolo ya makila elongwa alléluia ya misuni ya mikuwa elongwa nzambe ya mabele ya ba vagin elongwa ba cancer ebika molimo santo koti sa makila na yo makila redemption eza tout puissant pona ko bikisa ba maladie ya ndenge na ndenge o malade
maladi ko makilama Yesu kota biki saba cancer biki saba lesemi biki saba kambwa ndenge na ndenge na batata na ba mama na bana na ba koko na ba bebe o bazana kata malibumo yawe ba malformation na kata mabumo bana esala malisusu te makilama Yesu kota na ba bumu na ba femme enceinte kota mulimo mo santu kota na ba femme enceinte yawe kota kende ko guéri bana o bazolinga ko ko bebi sana kindoki kende ko biki saba ngo mulimo santu kota ko guérir ce n'est ba malformation o ba bota makana malformation kende ko redresser bana na o kende ko redresser Seigneur mon Dieu papa kende ko longola ba infirmité o Yesu mulimo mulimo mo santu papa kota partout mulimo mo santu yawe kende ko sala ba opération ya ba utérus nzambe longola ba miom e longola kota kende ko guérir ba miom kende ko guérir Seigneur mon Dieu papa sala opération yo mo konzambe ba no baza déjà na ba programme ba suba si ba programme bango pour que yaka ba kokata o utérus e lobby o mulimo mo santu papa kota kende ko sala opération spirituelle kende ko long yo mo kende ko changer ba utérus o ese beba ki kende ko changer ba testostérone o e beba ki kende ko zongi sa kati dit la chose et la chose s'accomplit. Kota papa na molimo kota guérir bana na yo ya lolenge nyoso papa ozana ozana guérir tes enfants kota Saint-Esprit de Dieu kota molimo mo santo soigner ba makila bana na yo soigner ba lesemi soigner ba SS o ba sana ba problème makila ko sila nkolo oza ko zongisa bango makila na yo Yesu makila esto pakali susu te yawe kota bana o ba bota makana ba problème ba makila kende ko zongisa o yawe makila na we koma makila na bango ba koma haleluya makila na bango koma juste makila na bango koma malamu e koma makasi ko yawe kota bikisa yo ndio za docteur na biso tozana kata hôpital na yo guérir tes enfants guérir bana na yo tozana hôpital na yo oza ko sala kolo kumisa kombo na yo yawe o nom tout puissant de Yeshua Mashiach na kombo na Yesu merci saint esprit na kombo na Yesu haleluya Alléluia. Tokende ko bonde la pona ba esprit de mort ba oyo nyoso tuto ebite bande ko mususu tamso bande ko baza ko mona pe ba esprit de mort ba cimetière a eza ba sije o nzamba zo pesa na mutu moko na moko tozoye bate tokende ko ebesa moli mo santo alléluia akende ko ressusciter bana na yo akende ko ressusciter bana na ye oyo basi ba mimaki na batombo to ba oyo basi ba tie ba ona plan na projet ko boma bango alléluia moli mo santo arrêter mort wana kufa nyoso tu ezali ya sibite oyo eza programme na ba maladi moli mo santo akota ako ni opération na ye ya ko stopper la mort na kati na bana na ya nzambe pe ko ressusciter o basi ba mimaki deja na kati na batombo au nom de Yeshua Mashiach to bondeli kaka na nguya molimo mo santo ngana oto zaka koloba meye mo kwa zokota za ko sala opération na ye to bondeli au nom tout puissant de Jésus Christ na kombo na Yesu Kristo yawe mozali nzambe na nguya o na kombo tata ya mwana pe ya molimo mo santo tata mfumu tulendo tata mfumu nzambe Alléluia yaka fumo kimbangu yaka kosala yozo kota na bavia bana na yo na banda kuna biso kota na bana na biso kota na mibali kota yako longula liwa oyo satana a programé na ba forme nyoso tu yawe a programé ba mort sibite a programé ba mort mususu mutalali kaka lamuki lisusu te yawe longola bakufa ya forme nyoso mutu mususu alali alamuki susu te longola mutu mususu ba respiration komi pasi kende ko zongi sa respiration oye bandai ko telema oye moli kende ko stoppe ba batiment de coeur oye koma ki ko sala ba mitema bandai ko sala ko batiment de corps kende ko longola moli momo santu kota libere kota totombo li lèvre de la croix na kat na biso longola kufa moli momo santu l'agneau de la rédemption lata ki biso o lata ki kufa na biso l'agneau de la rédemption ndo kodma ki kufa o biso ba noto se kwa l'agneau de la rédemption kota ki na kunda yo ndo kopa ki kota ki na cimetière o biso to kota su
na cimetière te. Oh Yesu, toye ko tika bakufa wana na Yesu, na l'agneau de la rédemption, na ba cimetière Saint-Esprit kota, ressuscité bana na yo, ressuscité biso, ressuscité biso, ressuscité bana na yo, ressuscité ba mikolo bana tout le monde, ressuscité bana na yo au nom de Yeshua. Kufa ya molimo, kufa ya physique, na kombo na Yesu Kristo. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Oh non, tu puissant de Yeshua Mashiach. Oh Yahweh, kumisa kombo na yo, tozo chasse yo, ozo bima na kat na biso, ozo bima na kat na biso, ozo bima na bana nzambe, ozo bima na bana nzambe, raver, kende, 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 na mlibulu oe bongisama kipo na yo, to ligote yo, molimo santo ligote ba maonyo, sotu ba bongisama kipo na bana nzambe, ligote bango, ligote bango, na bin, ba forme nyo sotu ba tindela ki bango, boza ligote, boza ligote, boza taye en pièce, et mon esprit de mort, boza taye en pièce, boza devoré par le feu devorant, to bwa ki yo na kat na mabulu, na libulu oye so bongisama kipo na bino, na kombo na Yesu Kristo, au nom tout puissant de Yeshua Mashiach, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia, merci Seigneur mon Dieu papa, merci Kolo, merci Seigneur mon Dieu papa. To kende ko bon de la lisusu pona ba veuve na ba orphelin. Alléluia, molimo mo santo wana a continue ko repérer ba veuve ba orphelin. Alléluia, basi mibali ata koma koko ata zana nu mwana. Alléluia. Na ba na ba, ba orphelina baza ebele ba misusu baza na libanda bazui place te bazali kaka kotambula lokola ba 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 ba, ba. Enfant de la rue na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu to kende ko bondi la pona bango molimo santo a repere bango a kende ko sauver bango ba o bazana na Yesu te azana makokia ko loti sa bango ndoto. Parce que ye moko a même kaka ndoto te akoyupe ko lota ndoto akoyupe ko lobela mwana na ye. Alléluia, koza mwana na nga toza ba témoignage ba tumususu azalaki chege na nzela menza mukolo mususu amoni kaka ba yeko so ye pe a telemi ba memi place ba memi akeko kut ba kutani sene na libota oyo bandi ko zoyer en charge pe ba koti mbala moko na famille wana oyo batu ba bonde la kape ba bandi ko yekola makambo nzambe na kombo na Yesu do molimo santo a opere na ba forme ni so tunde Saint Esprit ko indike yo oyo bazana Yesu te ba kota na Yesu Saint Esprit akuta na bana bango oyo bazangi ba moyen ko vivre ba moyen ko vivre. Alléluia, apesa bango ba moyen ko vivre a okutani sa bango na mabota akotele misa bango apesa bango misala na kombo na Yesu Kristo bo ndeli au nom tout puissant de Jésus-Christ de gloire au nom de Yeshua Mashiach molimo mo santo kota na ba vie na biso kota na ba famille abana na yo Yahweh oza awa na poto baza ebele na partout pe na na bamboka nyoso ya mokili mobimba molimo mo santo kota tambola kende koluka ba chege kende koluka ba orphelin kende koluka ba vefi ya basi pe ya mibali o Yahweh baza na bandaku baza libanda baza na banzela bazana ba na ba maison de retraite bazana ba maison ya ba réanimation bazana ba maison ya ba révalidation kende landa bango kutana na bango bazana ba église ba au Seigneur kota kota kende kende ko kutana bango kende ko talisa bango mwinda na yo epela na ba vina bango ba ye ba yo convaincre bango mitema ba yeba ke yo bwa ki bango te ba yeba ke yo bwa ki bango te yo za papa na bango yo otanga bango bazalaka bana na yo sene modie papa o oh Yahweh kumisa kombo na yo papa soigne bango pouvoir na ba besoin na bango physique ya kolia komele ya kolata nkolo ya kisi nyonso kolo salamu sana yo maintenant et à jamais na kombo na Yesu Kristo. Merci, merci pour ramener bango na présence na yo, merci pour ramener bango na ba famille, merci pour récupérer bango nzambe, merci pour silisi passe na bango osilisi kolela na bango, merci pour zongisi bango elikia, merci Seigneur mon Dieu papa. Alléluia, to bonde la lisusu pona bana na nzambe o bakangami na ba faux prophète. Alléluia, to koyebi sa molimo mo santo akende koluka bana na ye na ba église to na bandaku to na ba connexion kaka o ezali dirigé par ba faux prophète molimo mo santo puisque Yesu koya na ye azoya na règne na ye pona koya ko kweisa ba o nyoso tu ba bungisa ki ba brebi ya nzambe ba bungisa ki ba brebi ya nzambe na ba forme nyoso tu Yawe molimo mo santo akende za ko
fungola miso bana na ye abimisa bango tete manke place boza eza ya nzambe te abimisa bango na kombo Yesu Kristo osterife fo akanga haleluya akanga babisi babitonga wana akanga yango to bondeli po Yesu apesi biso fungola haleluya tokokanga ba o bisika o ezake Nzamba lobi ke tokanga to bondeli na kombo Yesu Kristo po bana nzambe ba bima ono to pusa de so masia papa haleluya saint esprit de dieu oza ko bimisa bana na yo père éternel papa to yo ko bondela yo bana na yo bana no babunge ebele ba faux prophète ba bouyisi bana na yo ebele kolo na bikamwa molimo santu kota na bisika wana eza ba bitonga eza ba connexion internet eza ba connexion ya ko sambela batumi bale misato ebite mutuni nango zo sambela na ye moli mosantu kota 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 yaka kofungula miso abana na yo yaka tinda mwinda na yo Yesu pelisa mwinda na yo yondo za soleil de la justice oye pona kofungula miso abana na yo oye pona ko éclairer bana na yo moli mosantu papa reine na yo oye ozako ya pona ko ko récupérer biso po yo mokoza le bon berger na biso ango Seigneur moye papa Yango bana obaza conduit par les faux bergers Yahweh papa bafunga ma miso les soleils de la justice frappé miso afin que Seigneur mon Dieu discernement ekota babanda kobima babanda kobima babanda kobima tozo bimisa bango tozo bima sokipe biso moko toza wana tozo bima bano tozo bimisa bango babima mwinda na ele éclairé na kombo na Yesu Kristo discernement ekota na kombo na Yesu Kristo Yahweh on nom tout puissant de Yeshua Masia na kombo na Yesu pote soki Yesu Kristo aye akuti ona nukaka na ba place alolengi wana okokende na Yesu te haleluya poza na kati ya captivité na kombo na Yesu na kombo na Yesu ono tu pusa de Yeshua Masia haleluya amen bande konangai wana to sili ko bondela na biso nzambe na biso ajwa lokumu na prière auto ti ko sala ana 18 oyo Nzambe za vraiment malamu za malamu mingi yangwana nzambe amona moko na moko oya participa ki na prière oyo oya ko participe pe na prière opo prière e pola kate mutu nyoso akokota prière ona e nyoso akokota prière oyo nzamba mpuntu lendo azala na ye wana lero zo si sa prière na oyo to sali yango na pokwa ye auto salon on a pourquoi au 18h au ko salon on pe na 18h tout comme ko salon on pe na 21h et ça le l'autre côté ma bonde li oyo et oyo inspiration au apporte bol ya joie qui pour na pourquoi ya on a zo pe sabino ma bonde li ya pourquoi eza ya tango eza ya midi eza pe ya pourquoi si on a zo pe sabino ma bonde li ya pourquoi oyo soki muto lingi otanga nguba Otangi nguba. Soko ngo tanga mabondeli ya pokwa. Otangi mabondeli o ya pokwa. Eza mabondeli moko oyo. Ata soki rejene sili nango. Foko tanga kayango na chaki pokwa. Oko tanga onswati apre prier ya 18h. Ou bien apre prier ya 21h. Ok. Yango na zo pe sabino. Eza pisom 51. 4. Pardon. Pisom 51. Pisom 4. Pisom 13. Ça puis somme ça 39 puis somme 59 puis somme 11 puis somme ça 28 puis somme 91 donc puis somme 91 ya ngwana eza ba somme oyo ya soir ba somme ya pokwa donc o ba bonde la ngoka na pokwa donc chaque pokwa ndeko nanga eza ba somme no ko bonde la Donc, prière au nom de Dieu, il y a 18h, il y a 21h. Donc, au bon de la napissom, de la lobby, de la sisi na biso boy, au fandi na on a mbetu na yo, au zui, au fongo li Bible na yo, au bandik autant à psom 51, autant à psom 4, autant à psom 13, autant à psom 139, psom 59, psom 11, psom 128, psom 91. Donc, 91, et là, qui si? 91 wana nzambe azana moko na moko to tiki bino kimya na kombo na Yesu Masia ezala na bino amen wana bandeko to sili koyoka bokota na ba prière otolobi obandi ko
ça na tambe ensemble na babson po eza vraiment bien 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 yango to bonde la po na ko clôturer prière na biso auto ti ko sala nzamba pour tout le ndoza na biso kolo na bomoy kolo to pamboli to kumiso to neto le kolo po to zaki na biso ko banda 18 et to banda ki prière o kolo ki non na ngonga o to siliko si sa prière oyo ku mama sanjo la mana o papa mona ndeko moko na moko akota ki mabondeli o kolo mona ndeko moko na moko akokota pe mabondeli o papa na er nyonso ba ko bonde na ngona 18 et to na 21 et papa kolo mona moko na moko papa sala na o papa bika mwakat na moko na moko prier nyonso to bondeli papa pe prier ndeko moko akobondela kolo nyonso to matisi yango epai na yo e mate epai na yo kolo yamba yango lokola parfum de bonne odeur seigneur pe te bikamwa esala makati na bana na o papa video o papa ezala protéger na makila na o Yesu Masia oza mala mingi nyonso bondeli o to sengi mabe kolo alimbisa biso o to sengi malamu kola kokisela biso yango opeto sengite kolo a opeto sengite kolo apesa biso yango to sengi malamu kola kokisela biso ndenge ezali mokano na eto bondeli bongo na kombo ya tata mwana pe ya molimo santu tolobi amen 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 to pamboli nzambe na biso aleluya aleluya aleluya.